Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matonge, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba client oyo bafandi na hôtel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Ya boye na Matonge ezala te. Notre adresse: A4 Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone: 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Très bien. Mbote na bino, balandi ya Bosolo Télévision. On se retrouve pour la deuxième partie. Merci pour la confiance et la fidélité. Ça fait un bon bout de temps. Ça fera vraiment 2 semaines peut-être que nous ne sommes pas vus, mais par la grâce de Dieu, on se retrouve ce matin pour parler de l'actualité et puis de la République démocratique du Congo dans son ensemble. Avant de commencer la deuxième partie de l'émission, très content de vous savoir devant vos petits postes téléviseurs. Laissez-moi prendre les informations du jour avant de recevoir les tout premiers invités. Il s'agit bien de monsieur Damien Twambilangana Mukongo, DG d'Anser. C'est avec lui que nous allons nous entretenir pour la deuxième partie de cette émission. Voici les informations du jour, messieurs et dames. Bandundu, plus de 200 accouchements précoces recensés au premier trimestre 2024. Début des épreuves hors session de l'examen d'État ce lundi 6 mai dans presque toute la République démocratique du Congo. La SADC condamne les horribles attaques de rebelles du M23 contre les sites des déplacés. Bunia, la population plaide pour la mise sur pied de mécanismes de gestion de déchets. Exétat 2024, plus de 950 000 candidats participent à la dissertation ce lundi. Équateur, la Cour constitutionnelle annule les élections des membres du bureau définitif de l'Assemblée provinciale. Bombardement d'un site déplacé par le M23 à Goma, les gouverneurs militaires dénoncent un crime de guerre et appellent à la résistance. Congo central, les verdicts dans l'affaire opposant Gimbadou à Grâce Bilolo et la CENI attendue ce mardi. Attaque à Mungunga, l'Union africaine évite de nommer les M23 et le Rwanda. RDC, Tshisekedi promet de se pencher sur la question de cumul des fonctions. Maniema, plusieurs familles touchées par l'épidémie des conjonctivites. Ituri, un militaire se donne la mort après avoir tué son enfant et blessé par balle son ex-femme. Guerre à Gaza, Israël évacue 100 000 personnes à Rafah avant une offensive annoncée. Avant-dernière information, Monde, le président français Emmanuel Macron accueille son homologue chinois Jinping pour une visite d'État en France. Pour terminer, l'Inafoot Ligue 1, Lupopo tenu en échec par Maniema Union à Lubumbashi. Allez, monsieur Damien Mukongo, bonjour et bienvenue. Bonjour, mon frère. Allez, pour la toute première fois, moi je suis très content de vous retrouver pour une première fois dans Bosolo Télévision, programme Omonaka Mosika, mais aujourd'hui c'est une réalité pour vous. Quelles sont vos impressions? Non, nasepeli kozala na plateau na yo, nasepeli komona oza na nzoto kolongono. En tout cas, et oza esengo mpo na nga to échanger lelo na makambo ya motuya. Asepeli mingi pe komona yo. Ba porte eza grandement ouverte pour na bato nyonso bazokana ko communiquer à travers Bosolo, qui reste d'ailleurs la seule chaîne au cœur des investigations. Alors ndeko Mukongo Damien, bato bazolanda yo pour la toute première fois. Congolais moko azomona na tongo, azomona kaka mobali moko ya molai, aza na veste, aza nani? Tolobela nanu yo avant tokota na mosala oyo oza kosala. Ngai kombo na nga Damien Twambilanga na Mukongo. Naza ingénieur ya formation, de formation. Naza lelo DGA ya ANSER. ANSER eza nini? ANSER ezali Agence nationale d'électrification et des services énergétiques en milieu rural et périurbain. Elingi koloba agence oyo ya l'État oyo mokonzi ya mboka a créé mpona kotia lotiliki na bamboka, ça veut dire ba territoire. Na bavillage. Voilà ce que je suis. Likanisi ya kotia ANSER ebanda kosala mosala to kocréer yango eutaki wapi? Ezalaki demande na bino? Mokonzi ya mboka ye moko moto akanisaki? Y avait un projet? Eloko nini eboti existence ya ANSER oyo? En tout cas, ANSER, sur le plan légal, ebotama depuis 2014. Mais ntango mokonzi ya mboka aye na bokonzi, amoni, acomprendre que courant, lotiliki, électricité ezali source ya développement, eza outil ya développement. Ye moko asosola ye que soki courant ezali te, eza impossible atteindre baobjectif na ye. Asosoli mpe que 80 ya bacongolais bavandaka na bazone rurale et périurbaine, nde esika pauvreté eza makasi, nde esika babesoin eza makasi. Yango wana ye mutu na 2020 aactive yango. Aactive yango ndenge nini? Anome bamandataire ya liboso et puis apesi bango makoki mpo bainstalle bainfrastructure. Lelo oyo tokómi na plus ou moins 4 ans toza koexiste. 4 ans bazo exister, alors que yambo ete bino bokoma, société électricité to balokola SNEL aumeli bambula na bambula oyo to bango bacréer yango. Est ce que ezali likambo ya kobakisa lisusu surcharge te likolo ya l'État? SNEL ezalaka, l'État akokaki kopesa makoki oyo elongobani mpo que SNEL asala mosala na mboka mobimba, na place bacréer lisusu ANSER. Est ce que eza dédoublement, ndenge tokondanaki na basociété mosusu na régime passé, babomi ya l'État, bacréer ya bango? Pourquoi il fallait kocréer lisusu yango? Eloko nini ekesanisi bino na ANSER na SNEL? Ekesanisi bino na nini? Mais il fallait kolongola charge wana na SNEL, mpo yo nanga toza bacongolais, bakinois, toyebi difficulté makasi oyo SNEL aza koéprouve mpona koélectrifie mboka na biso mobimba. Donc esengelaki kolongola ye charge wana ya niveau ya dimension rurale et périurbaine, kopesa yango na entité mosusu ya l'État, mpona aza na makoki ya kopesa lotiliki, komema développement na bazone rurale et périurbaine. Lelo oyo, depuis 2016, je pense, loi moko epesaki libéralisation ya secteur électricité. Kala SNEL azalaki ye moko, azalaki na monopole, mais mboka eza monene, tokomi ebele, lelo toa 120 millions de personnes. Secteur wana ekoma libéralisé, c'est-à-dire mutu nyonso oyo aza na makoki, aza na misolo, akoki kokɔta na processus ya loi, atongi mpe centrale na ye, apesi mpe bato courant. Mais eza koaider l'État, parce que l'État aza na makoki soute na SNEL ya kopesa bato nyonso courant. Donc akosala ntina niveau moko boye, niveau mosusu ezosenga ke baprivé mpe baya. Yango wana balibéraliser secteur et SNEL lelo akóma na statut ya société commerciale neti société nyonso. Donc biso tozali l'État, toza mpe na mission mpe ya koaccompagner SNEL. Bozodépendre na nani? Biso tozo de ministère de tutelle, tozali ministère ya Énergie. Ah, ka ndenge SNEL azali. Oui, plus ou moins, mais biso ezali établissement public. Toza na autonomie administrative, hein? Biso toza na autonomie administrative. Toza mpe na budget na bino? Si, toza na budget, tozali vraiment autonome, mais ministère ya tutelle ezali ministère ya Ressources hydrauliques et électricité. Ye nde azokamba bino? Azokamba biso te, aza tozodépendre na ye mpe mingi te, mais eza na baquestion ebele oyo ye faut intervenir. Mais toza mpe na autonomie ya fonctionnement. Mokonzi ya mboka créé yango na 2020? A lancé yango na 2020, activé yango na 2020. Activé eutaki déjà depuis 2014. Eza coexiste. Mais na 2020 nde mokonzi activé yango. Bino boza nommé quand? Ngai naza nommé depuis août de l'année passée, mais ba mandataire ya liboso bazalaki nommé na 2020. Donc activation nango ekendaki ensemble na nomination ya mandataire ya liboso. Mais kobanda 2020 ti lelo, tolobaka ata ndenge yokoti, nkombo ya ANSER eyokani, mais misala ya ANSER emonani te. Eza incompatible, nkombo eleki misala na makasi. Bon, ekozala ndenge enfin, c'est comme ça que ça apparaît liboso ya bato. Mais omoni, soki bozwi masolo neti ANSER na mission nango, ezali mpe normal. Na projet nyonso esengeli d'abord kosala planification. Il faut d'abord mpe bosinstaller, boinstaller, botie cadre ya mosala mpona baingénieur, bato nyonso batravaille na bacondition normale mpona koproduire barésultat. Eloko ya mibale, il faut kosala planification. Baéchec ya baprojet na biso ebele na mboka esalamaka mpo planification ya te. Eza neti tonavigue à vue et puis totie mpe bamécanisme ya suivi mpe te. Il faut d'abord kobanda na planification, c'est-à-dire toza na 145 territoires, l'État apesi biso bamission, tokosala ndenge nini mpo na to répondre, to réaliser bamission na biso. Alors planification yango ezwaki biso mwa ntango. Lelo toza na capacité ya koyebisa yo stratégie ya électrification ya territoire moko moko, toproduire oyo tobenga baplan locaux d'électrification. Plan locaux d'électrification ya nini? Ezali stratégie nini ya koélectrifie Bongandanga, Bulungu, Bagata. Demba, Miabi. Donc territoire nyonso eza na ndenge nango. Eza na ba territoire mosusu bwana mai te. Place wana e mosusu bokosala solaire. Misusu boza na ensoleillement na bien mingi mai ezali. Peut-être besoin de ressources et ba biogaz. Donc stratégie, voilà, voilà. Kafumbu, Kafumbu neti ba côté kuna ezali projet moko eza na kati ya stratégie ya Nganda Jika. Donc ezwaki biso temps, document ezali téléchargeable na site na biso, c'est plus de 1200 pages, document ya ba plans locaux d'électrification. Donc ezwaki biso mwa temps. Deuxième étape, esengelaki to sala ba to banda ko mobiliser ba moyens financiers. Na planification na biso tozalaki to identifier à peu près 970 projets oyo eyebani avec ba site documenté, avec ba informations socio-économiques documentées. Toye kosala oyo tobengaki programme d'investissement prioritaire. Dans la 970 wana tozwi 269 projets oyo tomonaki que tokosala yango comme ba investissement prioritaire. Et en troisième lieu, na 269 wana, nous avons extirpé 49 projets oyo ezali en cours. On a 49 chantiers lelo. 6 ici là depuis mois de décembre, le reste ezali en chantier. Le 49 nous sommes financé. Les 49 eza financé, mais problème pesa na niveau wana. Na hauteur il y a combien? Je suis curieux. Oui, mais c'est ça, c'est très important, c'est intéressant comme question. Année à liboso. Tant tobani ba projet, mutu à liboso déjà apesa biso fonds pour na ya capitalisation ya fonds Mwinda eza président. Azoki 5 millions de dollars na budget na présidentiel, atie yango tango activaki ANSER pour permettre ANSER effectivement à s'installer, à tia politique en marche. Deuxièmement, to recevaki 13 millions de dollars et outil évidemment na niveau ya ministère ya finance, 13 millions de dollars oyo permettaki que to lancer série wana ya 50 projets, to koza soit apport mosusu ya 10 millions. Donc c'est à peu près 23 millions plus 5 millions ya Fonds Mwinda et c'est 28 millions de dollars, mais 23 millions wana ezali en 2 ans. Hein? Donc budget oyo tozalaki nango pona kosala ba projet on a lobi wana 12 13 millions wana liboso, 10 millions deuxième année. Mais ezali occasion na pesa yo comparaison, hein? Parce que problème pe na biso eza na niveau wana. Omoni soki na mboka neti Sénégal. Sénégal eza mboka mo moke ba na rien. Budget na bango ya mbulo ya loi des finances na bango 2024 ezali 513 millions de dollars. So okei neti na mboka neti Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire baza na café, hein? Budget na bango ya mbulo eza 220 millions de dollars. Alors, ça la moi comparaison wana biso année moko ezalaki 13 millions, deuxième année 10 millions. Les lots na 2024 loi des finances ezo prévoir plus ou moins 53 millions de dollars pour na secteur na biso, 53 millions na pe to éviter ce que to mobiliser ngo complètement. Donc c'est juste pour revenir pour dire que soki toza na intention d'aller loin avec l'électrification, c'est-à-dire source ya développement, problème il y a budget et ça peut se poser sérieusement. Mais n'empêche, avec les 25 millions, hein, les 23 millions tozwaki, ils allaient les 50 projets au Nazoloba. Mais dit bino déjà 23 millions. Oui, 23 millions 23 reçus. millions au Oui. Bozui. Oui. Au total, ils ont combien de projets? Nous sommes pour 49 ou bien ils ont 23 millions pour la première partie, il y a pas projet au Bobanda. Première partie. Première partie. Pour la 50 projets, nous avons besoin, il y a à peu près 43 millions. 43 millions. Voilà. On est Donc, pas 23 millions. 23 millions. 23 millions, on a tous les 50 chantiers en cours. Bosali na ngoni. Tosali na ngoni, 6 centrales et 6 lits. Lelo, 6 centrales et 6 lits. Centrales, lelo so okei na Kamonia. Kamonia, ils en a Kasai. Okei na Tshikapa, ils ont ba centrale ici là. Okei na Tshikapa. Lelo awa na Ndjili brasserie. Tosilisi soutirage. Soutirage ezali soki ligne ya SNEL ezoleka, bo soutirer na ligne na ye pona ko desservir population na. Bokei na Mbatakiela. Lelo na Bandundu awa na Ipamu, Bonga ya Sakilende, eza ba centrale esila. Donc à peu près 6 centrales esila depuis décembre année passée. Difficulté lelo ezali que 23 millions avec l'État tofutaka tranche. Bofuti 30% de l'entreprise, tozan à peu près 20 entreprises qui travaillent pour nous. Baleki na ba processus ya passation des marchés. Appel d'offres et salamaki. Appel d'offres et salamaki, ezali traçable na ba, na site na biso. Bino pe bozalaki payé en mode d'urgence? En tout cas, mode de paiement, je ne sais pas te le dire. Te, Mais ce qui est mais clair. est-ce que ba po, ba futaki bino pe en mode d'urgence? En tout cas, ce que je sais, c'est que il y a eu 23 millions versés dans ma compte ANSER. Quel a été le mode? Est-ce qu'il y a eu des processus complexes poursuivis? Je ne sais pas te confirmer ça. Il est clair que 23 millions de dollars ont été versés dans le compte ANSER. Donc, à ce jour, il n'y a que 6 projets de Sili. Et puis il y en a une quarantaine oyo ezali en cours, mais mbongo eza su te. Mbongo eza su te. Voilà, c'est normal. Comment ça? Parce Comment que justifier ça? C'est très normal, parce que ntango boza kosala baprojet ya l'État, bofuta d'abord acompte 30%, mais soki ofuti bacompte nyonso wana, yango nde ezwaki 23 millions, parce que biso okende scope mobimba ezalaki 43 millions mpo na ensemble ya baprojet. C'est 43 millions de dollars pour na 50 projets wana. Alors il y a eu 23 millions mpona ba 30% ba acompte oyo efallait tofuta. Mais biso, avec aussi barelation malamu na entreprise, on a réussi à kosilisa un certain nombre de projets. Donc lelo alerte, tozali na niveau ya alerte vraiment rouge, parce que baentreprise na biso ebele oyo bazali na bachantier na biso batiki misala, parce que c'est depuis quand même le mois de novembre que toza kosala bacourse mpona kozwa complément oyo kopermettre que baentreprise ba bareprendre mosala. Mais il faut reconnaître que difficulté eza makasi na place wana. Pour le moment, bamisala eza na arrêt. Bamisala eza na arrêt. Po mbongo eza te. Po mbongo eza te. Nani faut apesa bino mbongo? Mais eza normal, ministre ya finance azali censé asala. Mais oyebi mpe, récemment présidence bapesaki communiqué moko boye, bastoppe, balobi il faut stopper tous les paiements Si, si. et puis kostopper ba recrutement. Alors biso osalaki démarche ya dérogation, hein, autorisation spéciale mpona paiement esalama, parce que sango secteur ya électricité esengeli ezala considéré neti secteur moko stratégique au même titre que défense, parce que sans électricité eza impossible. Lelo na ye na livre oyo ya président mokonzi ya mboka akomi, livre oyo Pour un Congo retrouvé, na chapitre 5 a réservé chapitre mobimba sur l'électricité, chapitre dans lequel azo cité ANSER plusieurs fois. Titre ya chapitre: la source du développement, l'électricité. Lelo mokonzi ya mboka, nazofungola parenthèse, hein, mokonzi ya mboka na programme na ye aza na six engagements, mais soki olandi engagement moko moko, tokotanga yango sikoyo na yo, il y a aucun engagement oyo ezali possible de se réaliser soki courant eza te. Donc électricité ezali programme te, électricité ezali préalable, c'est une condition sine qua non mpona mokonzi ya mboka a réussir six engagements na ye. Donc eza eloko moko d'urgence, eza eloko moko stratégique. Alors tosengaki effectivement dérogation, parce que secteur wana ezali stratégique d'une part, et deuxièmement eza quand même dans baentreprise baza déjà engagé na bachantier. Lelo towana badifficulté parce que basite oyo esili eza exposé na bavandalisme, hein? Et puis baconnexion frauduleuse esalama déjà. Donc tosengaki autorisation spéciale, mais tozela suite. Non, mais Ti lelo il faut peut-être de la patience, parce que le gouvernement probable cette semaine, gouvernement ebima, sauf imprévu. Son gouvernement ebimi, maman premier ministre azali. Mais en attendant, est-ce que toko estimer ba perte oyo l'État akosala soki tosubir bacas ya vandalisme? Mais l'ancien ministre de Finances, azobima oyo, on ne peut plus encore lui faire confiance pour afuta bino yango, parce que ça ne peut passer que par lui. Alors qu'il est en difficulté aujourd'hui avec la justice, il ne peut pas. Il peut pas. Donc vous êtes obligé d'attendre. Oui, pas nécessairement obligé. L'État za l'État. Soki lelo président to baza na service mobimba na niveau ya présidence oyo baza kokipe makambo wana ya baautorisation, parce que lelo so moto afo akufa, esalaka moto akokufa parce que gouvernement azaki non. Que ce soit, on a connu une année na Belgique, gouvernement ezalaki absent pendant 2 ans, mais tout a fonctionné normalement. Et cause à la raison te, parce que gouvernement eza te que tout doit mourir. Et bon, so bato baokufa, donc gouvernement eza te, donc rien ne peut se faire. Non, na niveau ya présidence baza na toute une commission oyo batia en place mpona korégler baproblème wana. Donc il faut tout simplement que caractère ya urgence wana, stratégie wana ezala pris na conscience mpona badécanter basituation. C'est vraiment urgent. C'est-à-dire le chef de l'État doit intervenir. Il doit intervenir. Le chef de l'État ayebi makambo wana bien, parce que eza vision na ye. Difficulté ezali ntango biso bacollaborateur na ye toza na bacapacité wana te ya koimplémenter vision ya chef de l'État. Nazotangela au passage kaka très rapidement ya livre ya ye moko chef akomi, alobi: l'électricité est au centre de toutes nos préoccupations, qu'elle soit économique, sociale ou environnementale. Sans une source d'énergie fiable, aucun secteur ne peut se développer de manière optimale. Ça, c'est le président qui le dit. Ça veut dire eza vision na ye, eza vision na ye. Mais préoccupation ezali ke ntango chef apesi vision na ye, esengeli ke biso bacollaborateur na ye na basecteur différent to récupérer matière wana, to mettre en marche baprocessus oyo koaider chef de l'État à réussir mission na ye. Il poursuit plus loin en disant: ma vision, c'est celle d'un pays où chaque foyer, même le plus isolé, serait baigné dans la lumière douce et rassurante de l'électricité. Vision na yango wana. Azoloba: l'énergie est le moteur du développement, une force vitale qui peut transformer les vies et sculpter les destins. Mais comment? Comment tendre vers cette vision lorsque les ressources sont limitées, les infrastructures insuffisantes et les défis nombreux? Ça veut dire même ntango mokonzi ya mboka azobanza vision wana, aza conscient na badéfi wana apesi ntango acréer ANSER. Ça veut dire qu'elle a comprendre que outil stratégique ezali ANSER. Mais maintenant, la suite eza kaka ye te moto esengeli abanda kopesaka bainjonction, bainstruction. Il faut que bacollaborateur, chacun dans son domaine, azwa responsabilité de devoir mettre en œuvre vision ya chef de l'État. Vision ya chef de l'État, mokonzi ya mboka asali promesse, il faut aréaliser yango. Exact. Mpo so aréaliser yango te, ekozala très difficile. Mais bozosala mpe éclairage. Olobi na nga bozosala mpe éclairage public. Lelo toza na débat malamu autour ya makambo ya balampadaire awa. Je voudrais quand même avoir une idée sur la stratégie et la qualité ya makambo bino bozosala, à ce qui concerne surtout la technologie. Bozo utiliser technologie nini oyo ekoki korassurer bato? Parce que faire sortir 23 millions eza malamu, mais po ezala des projets qui sera vu dans le temps, ezala baprojet ekoumela. Il faut pas des petits projets bazwi eloko, baprojet ya bapopcorn, bobimisi mbongo ebele, 23 millions, après 6 mois on parle plus de ce projet là. Quelle est la particularité ya matériel, ya technologie, ya oyo nyonso bozosala oyo ekoki koarrêter hémorragie oyo bato bazolela lelo? En tout cas, il faut yeba que na manière oyo tozali organisé, structuré, ANSER, non seulement toza très sérieux, ça peut se vérifier, hein, na ba installation na biso, non seulement na Kinshasa mais sur l'ensemble du territoire. En plus de cela, nous sommes très déterminés. Il y a comme nous avons bah, personnel vraiment ya qualité, qualifié en fait. Nous avons une direction technique dans la direction des projets, direction financière et tout le reste comme ça fonctionne. Bah, technologie, les lieux, bah, technologie maîtrisée. Biso, tout ça est la solaire, tout ça la hydro centrale hydroélectrique, tout ça la rappel bah, soutirage. Soutirage, c'est comme j'ai expliqué, ligne eza nango, na village au courant cette ligne d'équipe on a mutu, on peut soutirer ce qui est disponible à puissance ezali pour desservir. Eza otosali na Njili brasserie, c'est à vérifier. On peut vérifier et c'est qu'on a fait un batake là. Lelo o na cadre ya fond mwinda, to comment réfléchir même na filière ya biogaz. Biogaz ezani, le biogaz ezali gaz oyo toko produire à partir ya déchets. On fait du biogaz, mais bah, gaz on peut utiliser bah, groupe électrogène, mais pas avec du gazole, mais avec du biogaz. En même temps, on peut directement utiliser bah, cuiseur à biogaz, bah, lampe à biogaz, et ça c'est intéressant. Na ba mboka na biso na niveau ba zone rurale et périurbaine. Voici les quatre technologies que nous avons utilisées et les technologies qui sont les lots ba ezali maîtrisées. Eza biloko ya sécurité eza maîtrisé. Na ba projet na biso nyonso, les lots, comme je disais, on a une cinquantaine de projets, une vingtaine d'entreprises engagées. Donc tout projet à construction, ezala construction centrale solaire, construction centrale hydroélectrique, réhabilitation, ezali toujours accompagné na projet ya éclairage public. Pourquoi? Parce que pour na biso, éclairage public ezara te pour na éclairer banzela. Non. L'éclairage public lelo na ba réflexion, na ba étude tout ça là. To comment ko réfléchir parce que lelo ba technologie pe ya ko déployer stratégiquement éclairage public, ça existe. Comment est-ce que un lampadaire peut avoir un impact socio-économique dans une zone? À part impact socio-économique, il y a aussi la dimension de la sécurité. Tant que tokendaka totunaka bakonzi ya mboka wana, bino pona bino tokotia yango wapi? Certains nous disent: à tel endroit il y a beaucoup de problèmes d'insécurité. On prend en compte, on prend les routes principales, mais surtout comment ko déployer éclairage public pour na un impact socio-économique dans la zone où éclairage ezali implémenté. En tout cas, tous les projets, j'ai la liste ici, 100 lampadaires, 200 lampadaires. Ah, bino mpe botya balampadaire? Ben oui. Quand je dis que balampadaire botyaka oyo ya bacoopérant, oyo to boza na oyo ya bino? Ti mais biso tozali organisé oyo ya biso moko, ça veut dire que biso toza l'État. Biso biso balampadaire te. Biso tolancé appel, baentreprise barépondre à appel, toponi bao bagagné. Ah, baza na bato bagagnaki déjà? Oui, mais kasi une vingtaine de sociétés qui sont sur le terrain lelo oyo batonga bacentrale na biso. Oyo ya koko. J'insiste que baprojet na biso nyonso, ata totonga centrale solaire, eza toujours accompagné na volet éclairage public. Naza Ça curieux, veut dire, naza na curiosité ya koyeba en ce qui concerne balampadaire, bamarché oyo basociété mosusu egagné epa na bino, bapesi bino lampadaire, le prix unitaire na Biso pièce eza combien? Oui, biso toza na bachiffre. Zala vraiment direct, hein? Non, je suis libre, hein, ezali Eza je suis polémique te, tout ça, je suis juste que Non, moi je suis libre parce que de toute façon, bah, chiffre, on a ezali publié, donc ça peut se vérifier. Lelo, soki totali diapason, en tout cas plage, ba prix oyo ezaki utilisé na ba lampadaire, ça varie entre 800 et 1500 dollars. Et ça peut se vérifier. Et puis ça aussi, ba lampadaire, ouais, biso c'est complet, oui, lampadaire ça avec ma et puis na ba socle. Et puis biso na ba socle, ouais, Oui. Et puis ça cher, bongo pe 800 à 1600 $ c'est cher. Ça cher. Pourquoi? Parce que biso totia ngo na ba zone reculée, tosala ngo na babongandanga, na Mbandaka, on a 50 km de lampadaire na Équateur. Oui, yango wana eza cher. Hein? Entre 800 et 1500 $. Ben oui. Donc, soki ezalaki ezali 800 $ jusqu'à 1500 ou 1500. Oui. Mpo na yo ozomona yango eza cher. Eza cher parce que tosala yango eza na bacoût ya logistique na bamilieu ruraux. Mais c'est pour cela logistique ya pasi. Yo namoni okota okokela banzela wana, oyebi banzela ndenge ezali. Comment tu peux déplacer ba So ezalaki na Kinshasa, okotya na combien? Na Kinshasa tosala te. Si, soki ezalaki na Kinshasa. Tosalaki, si, tosala balampadaire na Njili Brasserie na ngai nabosana. Ekutaki biso au moins par 1500 $. Na moko? Oui, et vérifiable, tosalaki yango na Njili Brasserie. C'est d'ailleurs projet na biso ya liboso oyo ya pilote, mokonzi ya mboka bazalaki présent. Donc balampadaire na biso oyo totie na Njili Brasserie ekutaki biso 1500 $. Naza koinsiste mpona koloba ke soki eza motuya bongo, eza mpo généralement yo oza moto ya terrain, oyebi difficulté ya balogistique na bamboka na biso reculé. Ça coûte très cher de déplacer. Il y a des lampadaires, bama mosusu oyo todéplace yango par avion. Oke neti na mboka neti Lumumba ville na Wembo Nyama, okóma kuna ndenge nini? Donc ekenda na avion. Yango wana nde esala ba 1500. Yango nde esalaka coût ezomata. Sikoyo boyebisaka nano ndeko oyo congolais, oyo malien te, oyo congolais, ozomona nous avons des produits, des meilleurs produits parmi nous. Boza na bato oyo bayibi nano te, bato oyo bakoti nano cope te, bato batikali na rigueur, bato batikali honnête, bato batikali bapatriote mpo na mboka. Ngai te, boyoki baprix. Sango olobi, sango na rien dit, un ingénieur de formation, lelo DG ya ANSER, azoloba, a expliqué clair bamilieu ruraux. Bato bazolanda nga na Bongandanga, boza na Yakata, boza na Yeimbo, boza na Ikita, boza na Ibali, kuna na bamboka na suka, place oyo nzela eyalaka te, mpo bokatisa poto ya lampadaire, faut ekende na bwatu mpo ekatisa na ngambo. Bazokende kotia lumière kuna, mais batie lampadaire na 1500 $, de 800 à 1500 $ nde prix bango batie wana. Eza na mboka, donc awuti nango na libanda, ekowuta Dubai, ekowuta Chine, ekowuta Turquie. Bawuti nango libanda, eyewa na Kisasa. À partir ya Kisasa, balongoli yango, batie yango na avion to bakoti yango na motuka to na masuwa, ekeye ekomi ti na bamboka wana. Bakomi à partir ya wana kuna nde sikoyo babandi kotia yango na kati ya mboka. Ozoka explication ndenge azopesa, esali kaka 1500 $ ya pamba. Mpo olakisa ngai nano baimage ya balampadaire oyo bango batie 1500 $ ya pamba. Mais awawa malien, bopesi marché na malien. Malien aleki alobi: ben, tu sais que moi, avec mes lampadaires de qualité, on a trouvé à 6000 $. Mpe azomona biso lokola bambwa, biso tondima mpo ye malien. Donc lokola aza malien, volume emati. Malien mwana mboka apesi bino yango na 1500 lampadaire, mais malien alobi te, oyo ya ngai eza lampadaire moko ebomaka na bangungi ya quartier. Donc malien asali lampadaire oyo ebomaka bangungi, ebangisaka magorodo, esalaka assainissement solaire, nde batia yango 6000 $. Oyo ya mwana mboka yango azosala projet. Mokonzi ya mboka apesi ANSER, baza na 49 projet oyo bango balance 6, yango esi esili, bakosala mosala na 23 millions de dollars. Balance baprojet nyonso, plus de quarantaine projet eza en exécution, eza kosala na minute oyo. 6 esi esili. Mais lisolo ya lampadaire, bolingi nga na ndima ndenge nini? Mpo Mali atie prix, eza prix ya Mali to ya Kisasa? Mpo atia ye lampadaire ekóma na 6000 $, alors que lampadaire au congolais asali, et puis na bamilieu ruraux, oyo malien aye nango esuki kaka na Kisasa, na kati ya capitale. Mali aye na balampadaire kaka wana Kisasa, mais azoyi biso abi te, oyo ya ngai eza ya makasi, oyo ya ngai epelaka, ekangaka na bangungi, 6000 $. Abi soki maladi, oza ata na molunge, oza na malili eleki yo, so otemi liboso ya lampadaire, ezwi moto. Soki mwana mwasi aza na problème ya barègle, atelemi na se ya lampadaire, mbala moko bande hygiénique ekoti. 6000 $. O moyibi ya ndenge nini? Et puis eza na bacommunicateur bazoleka na télévision pour défendre ces bêtises. Ça sont des bêtises. Congolais asali yango na 1500 $. Okomona combat contre ces Congolais ici. Il a exagéré. Nous, on n'a pas gagné là-bas. On a favorisé les Maliens parce qu'on sait qu'on peut gagner là-bas. Ba prochaine urgence yango batikali kofuta ba bakoki kofuta mpe totalité, mais bafuti yango te. Mais soki ezalaki epa Malien, salam alaikum, salam alaikum, voilà, bazofuta. Mais chez les Congolais, on ne paye pas. Merci pour la sincérité. Merci pour la sincérité. Je voudrais quand même voir quelques projets. Vous avez amené les images pour quelques projets? Oui. Je voudrais quand même voir quelques images. Alors, on va suivre quelques projets. Il faut que nous puissions suivre quand même ba projet où ils ont déjà réalisé. Na ba chantier mususu eza na se bato bamona yango. DT, vous allez nous permettre de suivre ça. Et Lydia. Et puis, on va se retrouver après pour terminer. Je vous dis que c'est grave. Il y a des Congolais à soutenir qui sont sérieux. Il y a des Congolais à qui nous devons faire confiance parce que balakisi preuve, il y a maturité dans honnêteté la musala na bango. En image, on se retrouve après pour terminer avec monsieur Mukongo Damien. À tout à l'heure. Vous êtes en train de se faire passer, on va voir. Ça sont des projets. Ce sont des projets, nous sommes en train de voir. Et puis, on peut commencer avec le projet. Quand le chef de l'État fait la promesse, on commence avec l'élément du chef de l'État. Lorsqu'il a fait la promesse, il y a quelque temps, à quoi électrifier. Yemoronda Lobaki, bolanda en image, et puis Tolanda, quelques photos, Oezola Kissa, Misala Oezadia sur terrain. En image, on se retrouve après. D'ici le mois de mars, bokomona courant awa na Singini, agence na biso oyo esalaka makambo ya électricité na ba zone urbaine na périurbaine, agence oyo babengi ANSER, ekotia courant lokola ezali kotia bisika nyonso na Congo mobimba. Donc bokozwa mpe oyo ya bino. Très bien. Allez, là, on a suivi, c'était la promesse du chef de l'État à Télémi, population à Sengi pe à la Kibango. Finalement, il a promis, il a fait. Aujourd'hui, projet comme Nicolas Tanzoto. Mais vous avez des difficultés pour le moment, obstacles, les alliés belés. Nini o etikali esengeli bosali nanu te. Ba difficulté nini boza nango ezo permettre bino te bo réaliser o etikali po bosala. Kosilisa misala esengeli tozela yango quand finalement po tolobaki ba projet nyonso bolansaki esili bokota na ba projet mosusu. Merci Sango. Moni tango président azoloba, omona alobi que dans 4 mois misala ezosila parce que président ayebi que ba projet na biso dans des conditions normales. 4 mois ya suffisant pour tosilisa une centrale solaire et puis to desservir population et pas seulement qu'au desservir population mais qu'au travailler sur tout ce qui est impact socio-économique dans la zone où biso tozali kokende. Donc lelo oyo difficulté majeure nauti koloba ngo tout à l'heure ezali financier, c'est une difficulté financière, ezali aspect financier eza ko bloquer. Nazozongela likambo oyo. Le but pe ya message nanga ezali ko conscientiser ba acteurs politiques. Allez-y. Ba partie prenante nyonso na baza concerné na problématique oyo non seulement électrification mais na accompagnement pe ya chef de l'État et accomplissement ya mandat na ye par rapport à ba engagement na ye. Secteur électricité ezali secteur moko stratégique. Na insisté na lobby lelo na Sénégal 520 millions, 513 millions de dollars. Bango de ba planifier pour na mbula oyo. Biso tozwaki 13 millions. 10 millions mbulo baplanifié 50 millions, nayebi te soki tokozwa yango mpe. Toza na besoin que bato bazala conscientiser qu'on ait ces moyens financiers d'urgence. Lelo eza urgence, tosalisa mokonzi ya mboka, eza urgent, parce que soki esalami d'urgence te, ça veut dire ça va coûter beaucoup trop cher na baentreprise, parce que balongwe na terrain, mais batiki bapersonnel na bango mpona basécurisation ya bainfrastructure, ça va coûter beaucoup plus cher. Lelo bacentrale oyo tosi tosilisi ezali exposé na bavandalisme, c'est une perte. Donc l'État apesi mbongo na ye, et puis juste parce que tozali professionnel te, à un moment donné tokomi koexpose bainfrastructure ya l'État na vandalisme. Lelo urgence ezali ya que tozwa les moyens financiers complémentaires oyo kopermettre déjà tosilisa les 50 projets. Lelo oyo, même ntango otangi livre ya mokonzi, target, objectif ezali ya que d'ici 2025 tokóma na taux ya 30. Sango lelo na bazone rurale et périurbain, taux d'électrification eza 1. Ouf. 1 moko. Eloko te. Target ezali ke 2025 tokóma na 30. Mais na manœuvre oyo tokokóma te. Na manœuvre oyo tokóma te. Donc il faut impérativement ke manœuvre wana elongwaki, bato bazwa conscience. D'ici 2025, mokonzi alobi bango na livre na ye mpe awa, 30. Toza na bacapacité. Toza déjà na 2024. Oui, effectivement. Capacité ezali, mais soki moyen eza te, bokoka kosala eloko te. Exactement, yango wana tozwa conscience. Eloko ya mibale ezali plaidoyer na osala na niveau ya badéputé. Eza logique te ke tozala na ba 12 millions, 20 millions par rapport à ya batarget, baambition toza nango. Bientôt collectif budgétaire mosusu ekosalama so gouvernement aye. Toza na mposa ya kosensibiliser député moko moko pour budget ezala porté à un minimum de 200 millions de dollars mpona mbula oyo et permettre biso au-delà ya ba 50 projets. Nauta kolobaki toza na 970 projets, mais 269 na programme d'investissement prioritaire, parce que tokosuka te na 50 projets. Nous devons continuer à aller plus loin pour qu'en 2025 to atteindre 30. Et 30%, ça veut dire qu'il y a à peu près 40 millions de Congolais qui seront électrifiés. Donc eza plaidoyer nasala mpe na niveau ya ba député provinciaux. Tonalela bango moko moko mpona basala, tosala une sorte de force pour que le budget soit porté jusqu'à 200 millions. Eloko mosusu mpe esengeli baservice mosusu ecomprendre. J'insiste sur le caractère stratégique et urgent ya secteur électricité. Passation des marchés, passation des marchés, dès que bamoni dossier oyo ezotala l'électricité, esengeli ezala considéré avec beaucoup d'urgence. Lelo toperdre batemps mpe ebele, toza na badossier mosusu mpe ti lelo oyo eza nanu bloqué na DGC mpe na passation des marchés, parce que ils prennent beaucoup de temps. Parfois badécision ezali contradictoire et ça nous pose des problèmes tant que tozwi avis de non objection te, parce que biso toya l'État, tosalaka bapele, tolandelaka mibeko. Soki tozwi ANO te, avis de non objection tozwi yango te, ça nous pose d'énormes problèmes et puis eza kozwa temps ebele. DGCMP bacomprendre caractère urgent et stratégique ya secteur oyo. La même chose au niveau de la présidence, parce que c'est là-bas effectivement On que va terminer par là. Voilà, c'est là-bas que se font quand même que se mettent sur pied ba commission oyo ezopermettre ya koaccélérer makambo oyo. Bazwa conscience. Nalingi nasukisa na engagement ya président de la République oyo permettre ngai nasita yango moko. Si, allez-y, moko. Allez-y. Oui, engagement ya mokonzi ya liboso, alobi il faut amema emploi au travers ya entrepreneuriat, et puis apréciser, alobi akokóma na 6 millions 400 000 emplois. Mpona kokóma na 6 millions 400 000 emplois par l'entrepreneuriat, ça veut dire il faut créer ba PME ebele en termes de millions de PME et puis ko stimuler ba PME existantes. Quelles sont ces PME qui vont se développer sans électricité? Je suis en train de démontrer que sans électricité, aucun engagement ne peut marcher. Et comme responsabilité na biso, ba collaborateur ya mokonzi, ba secteur nyonso na cité wana. Deuxième chose, président atie mokolo na pouvoir d'achat, ko améliorer pouvoir d'achat population par rapport à l'inflation. Mais pouvoir d'achat, pour l'améliorer, il faut la production. Même la livre na pe aza consisté likambo wana. Il faut la production. Mais production nini oyo tokosala ya ebele sans électricité? Troisièmement, mokonzi abeti lisolo ya diversification de l'économie nationale. Diversification économie nationale elakisi industrialisation. Ezalaka bamine te, mais lelo le mokonzi abetaka masolo ya revanche du sol sur le sous-sol. Il faut industrialisation. Il faut baindustrie ebele ya mike. Yango nde ekodiversifie économie, yango nde ekocréer, ekoaugmenter richesse ya mboka et diversifier mpe baapport différent na bato. L'industrialisation est impossible sans électricité. Le président, engagement ne mosusu ezali sécurité, sécurité pour tout le monde. Lelo oyo tobeti masolo ya lampadaire, nauti olobake baresponsable, baautorité ya bamboka, place tokendaka, priorité na bango ezalaka sécurité. Là où il y a l'éclairage public, ezali kodissiper insécurité. Ça, c'est un aspect. Deuxième aspect, soki otali mpe na programme ya mokonzi, azotia accent sur numérisation. Lelo numérisation, sécurité numérisée. Lelo oyo biso na ANSER, avant même tokende na esika, à partir ya babureau na biso, tomonaka site ndenge eza, tosalaka baprojection, toyebi esika nini tokotia centrale, toyebi tokosala aménagement ndenge nini, déjà à partir de nos bureaux, parce que batechnologie ezopermettre yango. Batechnologie lelo ezopermettre de voir en temps réel bamouvement sur l'ensemble du territoire. Mais batechnologie wana, comment peuvent-elles fonctionner sans l'électricité? Lelo président abeti masolo ya bainfrastructure de base, bacentre de santé, baécole. Yo otambola mingi na bamboka, nga mpe navanda mingi na bamboka, parce que avant nakoma DGA, nazala coordonnateur ya pool Grand Kasai. Navandi 3 ans na Kasai et j'ai fait le tour du Grand Kasai. Moitié de vie nanga aza kopasa na bazamba, na bavillage, donc je vois de quoi il s'agit. Bacentre de santé na baécole, comment est-ce que on peut améliorer qualité ndenge tozolingela yango wana sans électricité? Donc c'est juste pour dire au président de la République et surtout plutôt na bacollaborateur na ye, soki toza mpenza na posa ya kosalisa mokonzi ke aréussir baengagement na ye, mpe baengagement na ezali stratégique parce que ezomema Congo na émergence, il faut impérativement que question oyo ya électricité, mosala oyo ANSER aosala, ezala traité avec urgence. Merci. Avec beaucoup de sérieux. Très bien, on va terminer peut-être par là, mais félicitations pour la volonté, pour l'engagement boza nango. Et puis c'est très clair, hein, biloko bozosala eza kobatama te, nyonso ezali komonana. Mais Congolais moko azolanda yo, peut-être ya azo comprendre biloko ozo expliquer te. Mama moko bo aza na mboka, mpo na ye fo mwinda mokonzi alobaki fo ekoma, okoyebisa ye nini? Mais na nyonso, mama, que lelo makoki ezali, toza na bapossibilité, ezala technique, ezala misusu ya kosala yango. Il faut maintenant volonté ezala. Toza kobunda mpona tomema volonté wana na système na biso ya fonctionnement, mpo tomemela mama wana lotiliki na développement. Ntango biso osalaka baprojet d'électrification, mpo na biso ezalaka kopesa courant kaka te. Tozoveiller à ce que courant tozopesa eza na impact sur le plan socio-économique. Yango wana, avant tokende na terrain, tosalaka oyo tobengaka baenquête socio-économique. Toyeba na place wana bato baza boni, bama baza boni, basalaka nini, ba est-ce que l'huile de palme, c'est possible? Est-ce que le café, ils font quoi? Comment est-ce que tokoki kobooster ba initiative na bango mpona courant ntango ekoya epesa bango makoki et que baza na capacité kozala na vie moko normale? Tozopesa bango assurance que biso tozali déterminé ya koparcourir les 145 territoires. Toza déjà na processus ya koconvaincre bapartie prenante baaccompagner biso na likambo. Très bien, merci d'avoir été des nôtres. Merci à vous. Alors bandeko bazolanda biso, j'espère tozosisa na spot ANSER, mais je pense que il y a urgence, urgence oyo nayebi ke ministre ya finance oyo azolongwa na ye, ça je sais au moins, aza ex ministre. Bon, la présidence aza na mesure ya kocréer mode moko urgence pour résoudre ce problème ici, parce que eza promesse ya mokonzi ya mboka. Mobilisation ya bambongo, recette oyo esalamaka ezalaki justement pour résoudre ce genre de dossier. Ozoyoka dossier oyo batie lampadaire na 1500 par un Congolais, baza na expertise, appel d'offre esalami, passation ya marché normal, ti bakomi na mosala ezosalama, tout est clair. Donc likambo ya bonde, likambo ya kosoutenir, au lieu de donner des marchés à un Malien qui va vous piquer 13 millions de dollars, ezoyebana te asali nango nini, une année akomoluka baexonération, on ne comprend absolument rien. Donc awa naza kobenga mokonzi ya mboka, osambaki epai ya population no nde olobaki nalaki bino makambo. Olobelaka mama te, olobelaka bandeko te, olobelaka nde population. Population wana bazozela, bakangi makambo oyo oyebisaki bango. Sikoyo ngonga ekoki, yo moko olansaki misala mpe ebandaki, misala yango etelemi. Soki misala etelemi, conséquence ezali d'abord misala ndambo wana ekosala ke bato mosusu bayiba babiloko, babebisa yango, ekozala su malamu te, ça sera de l'argent perdu. Tala makambo ya 100 jours toza nango lelo, ata bafrançais tozoloba biloko eza te. Donc bandako oyo tolobaki, bamaison préfabriqué, ata toexpliquer ndenge nini, me bato bakoti na kati te, ezosala mpasi. Bomeka nanu kosala oyo bokoki kosala na niveau na yo moko, mokonzi ya mboka, lokola ozongi mpo na projet oyo ekufa te, emona mpenza likambo nango ntina suka. Population asalaki yo confiance, andima ya solo kokosaki ye te. Yo moto olobaki, yo moto osali yango, ça sera quelque chose de très bien. Allez, suivez ce spot. On se retrouve après. Je vais faire juste une petite mise au point avant de terminer pour avoir la troisième partie de l'émission. À tout à l'heure. Un jour nouveau se lève désormais dans le Congo profond. L'opérationnalisation de l'Agence nationale de l'électrification et des services énergétiques en milieu rural et périurbain, l'ANSER en sigle, lance de façon effective le chantier de l'électrification rurale en RDC, s'appuyant sur son programme d'investissement prioritaire de plus de 200 projets orientés par ses plans locaux d'électrification, suivant l'approche de PDL-145 territoires et sur financement propre de l'État congolais, l'ANSER coordonne actuellement l'exécution d'un portefeuille de 49 projets sur toute l'étendue de la RDC. Ces projets portent sur l'extension de réseaux par sous-tirage, cas de Njili Brasserie dans la périphérie de Kinshasa, Mbatakiela dans le territoire de Lukula et Luvungi Katogota dans le territoire d'Uvira. À Miabi, le projet donne lieu à la réhabilitation de la centrale hydroélectrique de Movo, construction d'une ligne de 30 kV et extension des réseaux de distribution de Boya et Miabi. Un autre lot plus important de projets a trait à la construction des centrales solaires photovoltaïques. Suivant les territoires concernés et les entreprises engagées, les travaux sont à différents niveaux d'exécution. Dans le cas de Kamonia, Chikapa et Lumumbaville, les infrastructures énergétiques sont déjà en phase d'essai, alors qu'à Kamai, Mbujimayi, Moneditu, Loja, Basankusu, Lubefu, Chilenge, Lubao, Kongolo, Ngandajika, Oko, Katanda, Mbombo, Luebo, Bongandanga, Mweka, Upompa et Lusambo, l'arrivée des équipements, souvent en proie à une logistique complexe, à raison de l'enclavement de certaines zones, les travaux sont en phase de fouilles de fondation, d'érection des locaux techniques, d'aménagement des panneaux solaires ou d'installation des réseaux basse tension pour desservir les ménages. Il est un autre lot de projets où le système de dispositifs d'éclairage public a été prioritairement posé avant la construction des centrales solaires. Les preuves nous sont fournies à Buta, à Kasangolunda, à Bulungu, Walungu, Walikale, Kalehe, Kalangana. À travers ce portefeuille projet d'électrification rurale, l'État congolais entend injecter plus de 30 MW d'énergie dans le Congo profond pour en favoriser l'essor socio-économique dans la perspective du développement à la base initiée par le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Très bien. Allez, on va terminer. Nalobaki na bino na mise au point liboso qu'il fallait na pesa moi précision par rapport à certaines informations. Bato ya Mwanda. Napesi bino mbote, bato ya Matadi, Boma, Mwanda, mbote na bino place bozolanda ngai. Ba Congolais ebele babandaki kos'inquiéter, eza droit na biso. Nasepeli na éveil ya conscience oyo Bakongolais baza nango. Sikoyo batunaka likambo: mbongo boye eza wapi, mbongo boye ebimi? Il faut tosurveiller yango, il faut tosurveiller miyibi, il faut tosurveiller place mbongo ezokende, mbongo euti wapi, eke wapi. Il faut nga na yo tosurveiller mpo eza mbongo na biso. Kotikela moyibi te, kotikela moyibi te, kotikela papa Tito te alia mbongo, kotikela Omar Bongo te. Basangoku, esika bozali bino nyonso, basangoku botelema, basangoku botelema, bobundela mboka na bino, mbongo ya forage ezonga, bobundela mboka na bino. Basangoku botelema, bobundela mboka. Moto moko akokamata mbongo te, akóma lokola pomba, amonaka mboko eza ya ye, il peut faire ce qu'il veut. Tozorappeler, batieli biso forage moko na 300 000 $, bapuits de Jacob. Toza d'accord nango te. Mbongo ebima 71 millions de dollars mpo basala 270 forages sur le projet à 398 millions de dollars. Pour le moment, basala kaka 29 forages ya pamba, misusu babimisa te. Mais mbongo wana bafuta yango en procédure d'urgence extrême, bafuti mbongo wana. Alors lelo biloko wana balivrer yango te, eloko mpe emonani te. Toloba te, batie forage bongo na 300 000 $ et des communicateurs assoiffés du pouvoir, aveuglés par des billets de dollars, se donnent le luxe de passer à la télévision pour pouvoir défendre, besoin de défendre Omar Bongo, Papa Tito, ye moto ayibi yoyo ya bana. Vous devez avoir honte na conscience na bino. Bokoki kokosa bato nyonso, mais bokokosa te mpo na makambo oyo. Bokoki kokosa te mpo na makambo oyo. Forage na 300 000 $, alors que era basali 100 forage na 300 000 $. Nazoloba na bino makambo eza vérifiable. Forage na bango bazokumisa, elema moko nalakisaki wana na première émission, forage na bango moko eza forage totalaki na Maluku, bazoteka mpe mai 100 francs. Basali forage à 300 000 $, mais mpo toka mai baofutisa 100 francs congolais. Awa na Maluku, on était là, on a vu. C'est n'importe quoi. Donc bolingi oyebisa biso ke forage oyo eza 300 000 $, donc biso tondima mpo bino botie prix na bino, prix ya mangondo. Toza informé, bokosaki ya bosombi ba forage na Belgique. Bosomba forage na Belgique te, eza lokuta. Bokosi biso ke forage eutaki Belgique. Belgique a répondre kayebi makambo na bino te, eza biloko ya lokuta. Bokosi nzoka forage bosombaka soki na Limete, soki na Kingabwa. Biloko ya lokuta. Biloko ya lokuta. Donc emonani clair ke bobubi ba peuple congolais. Botie forage na 300 000 $. Oyo ekosomba bambeto ya hôpital. Tala forage ya 300 000 $. Oyo nde bazo expliquer mpe baobenga yango station. Ben tu vois, ce qu'on va faire, c'est du station et puis on va faire ceci. Tala ba kit solaire oyo bango bazogangela, eza nde ka oyo. Yango nde kit solaire oyo bazoganga. Forage ya 300 000 $, yango oyo. Forage ya 300 000 $, yango oyo. Kit solaire kaka oyo. Babi ezaka forage nyonso ya pamba te, ezaka appui te, hein? Babimisaki garçon moko, un chômeur de la Belgique, aye aote, il est le conseiller du ministre du forage, conseiller ministre ya forage. Abi tu vois, bino boyebi te, hein? Eh, bato bazoloba wana, ce sont des idiots, hein? Azofinga biso mpe baidiots. Il n'a jamais été conseiller du ministre de forage. C'est un petit monsieur, un chômeur de la Belgique, perdu dans la nature. Il se retrouve ici. Ye nde moto batindaka petit ya bitinda mpo na forage oyo précieux. Elakisa forage oyo 300 000 $. Bino ozomona biso banani? Biso nde bangamba na bino. Bokosamba mpo na likambo oyo. Donc Congolais, fongola misu. Sangoku, telema. Basangoku, botelema. Nani ayibi yoyo ya bana? Omar Bongo, Papa Tito alingi akosa biso ke eloko eza na 300 000, biso tondima yango. Ale na suka alobi: "Ce n'est pas mon projet, c'est le projet de lui, c'est lui qui avait fait le projet." Otali libandi boye lokola papa ya Hakim na film oyo ya Hakim oyo ya Prince ya New York. Ekosimba te. Monsieur Forage, okobimisa mbongo. Yo nano omona bato bakangama yo te. Na rappeler bino, bisi bino, mama Marthe, mwasi Etienne Tshisekedi, amoni mobali ne baobete bafimbu, mobali ne asouffrir, bavandi na pasi, babokoli bana na bango na pasi, entre autres président de la République Félix Tshisekedi na pasi. Ezalaki mpo na yo, ezalaki mpo na yo. Osala ndenge ozosala wana. Donc 37 ans ya lita Tshisekedi efuti sikoyo na forage moko na 300 000 $. Mais c'est quoi cette histoire ici? Omar Bongo, zwa passeport na yo, bima na aéroport, totala yo. Yo Omar Bongo, kende kobima. Nalingaki naloba likambo ya 10 millions. Nayoki bato balobaki makambo ya 10 millions, 10 millions ebungi na Mwanda. J'ai vérifié des informations fiables. Eza dossier na bandeko kolandela même quand Modero azalaki ministre ya tourisme, parce que nayebaki dossier ya 10 millions de dollars. 10 millions de dollars eutaki wapi? Origine d'abord ya mbongo yango ezali badividende pétrolière oyo bafutaki na Perenco. Perenco afuti mbongo 65 millions. Bokanga montant, afutaki 65 millions de dollars. Na kati ya 65 millions oyo Perenco afutaka, le chef de l'État, garant un bon fonctionnement, avait décidé pour que les 40 millions ekota na trésor public, les 25 millions bazongisi 10 millions na Mwanda mpo na baprojet, bamicro projet ya communauté, et permettre bango basala mosala na bango oyo ekobénéficie, parce que bakoki jamais kofuta mbongo ya modèle wana alors que bango moko babénéficie na eloko te. C'est ainsi que basalaki projet wana. 10 millions ekozonga kuna, 15 millions yango nde tokomi na mwamba mituka oyo 18 millions eye kobunga. Mais na 10 millions de dollars oyo batikaki, on a créé une commission ou un comité. Comité wana eza au total na 10 membres. Na kati ya comité, deux membres bazali lokola présidente na chargé de finance, wana baza na comité ya gestion, deux membres ya comité de gestion. Et puis basali plénière ya 8 membres. Ba 8 membres wana ya kati ya plénière eza na bacommunauté locale et puis eza na société civile. Bato baza censé ya kozwa mbongo wana, bafuta yango depuis 2021. C'est depuis 2021 nde bafuta mbongo wana. Mbongo wana ebima, mbongo etambola, ekenda na finance. Après finance, mbongo wana ekenda BCECO, eumeli depuis 2021. Et puis na 2023, vers le mois de juillet, nde bakamati mbongo wana, batia yango na kati ya compte spécial. Na compte wana IGF aza te, na compte wana même hydrocarbure aza na kati te. Eza compte moko basalaki vraiment avec ce comité là spécial. Eza lokola donation bapesi mpo na communauté, 10 millions de dollars. IGF aza na kati te na 10 millions wana, ministère ya hydrocarbure eza mpe na kati te. Mais basali mosala wana, batikeli bango 10 millions: bogérer, bosala baprojet. Baconfier yango na société moko, kombo nango CGFM. CGFM. Bango nde bato bazwi projet ya kosala koutiliser bafonds wana mpona bien-être ya population. Basali nango nini? Eza prévu basala électrification ya Mwanda oyo babandi déjà kosala, parce que bokomona na baimage ndenge président azolakisa bino. J'ai vérifié des informations sur l'électrification ya Mwanda, nano esili te, mais ça commencé déjà, c'est quelque chose de très bien mpona bango. Électrification 900 lampadaires, 900 lampadaires esengeli batiela bango balampadaire. Yango wana nde boza komona baza na 5 tracteurs ya minene mpo na baagriculteur. Bapesi bango, bapesi mpe 5 jeep oyo esengeli basomba. Basombi déjà jeep moko, eza mpo na police. 4 bapesi baadministrateur ya territoire. 1500 kits oyo bapesi baagriculteur, bato balonaka, bapesi bango 1500 kits mpo te basalela. Baprévoir mpe 500 kits ya bapêcheur mpo na kopesa mpe bapêcheur. Financement ya 3 sous-ciat mpo bazalaki na problème insécurité. Kaka na mbongo wana basali 3 sous-ciat oyo bango bafinance esalela bango. Basali babanc mpo na baekole, 500 banc mpo na baekole, y compris aussi ekole ya base ya Kitona. Nyonso wana basali yango mpo bapeuple ya Mwanda babénéficie nango. Nalingi naloba na bato awa ke mbongo wana 10 millions, bayibi mbongo wana te. Mbongo wana esali mosala nango. Komite oyo ezali kogérer, natali bapreuve, bapesi bapreuve nyonso. Oyo azoloba, il faut apesa bapreuve. J'ai vu de preuve na ndenge barepartir mosala. Et puis na Mwanda, na interroger population, bango moko balobi par rapport ya réalité autour de cet argent, parce que na rappelé ke balampadaire ekoti, 5 tracteur ekoti, 5 jeep ekoti, bapesi police, bapesi baadministrateur ya territoire, mpo société civile aza kosurveiller misolo wana lolenge yango ezali kosalama. Keli bango plutôt bafleur, parce que ntango balobaki ke 10 millions ebungi, nga nakanisaki ke eza mpenza likambo ya solo. Nake kovérifier, mais malheureusement, après vérification, je trouve que mbongo ebungi te, au contraire, misala nde esalami. Donc na kati ya mbongo wana, les gens ont cité le nom de Budimbu. J'ai posé la question, ministre ya hydrocarbures aza na eloko na kati ya likambo wana te? J'ai posé la question, ils m'ont donné des informations. Limite ce stade-là. On va prendre une pause, on se retrouve après le troisième numéro pour terminer. À tout à l'heure. Moi, c'est l'ingénieur Oscar Mbundane Mamingi, je suis du PIC Service. Je suis le conducteur des travaux. Ici, nous sommes sur le site où sinon la cabine Mbatambeki. Le bâtiment, comme vous le voyez derrière moi, nous avons commencé par l'implantation, le terrassement, le béton de propreté, la maçonnerie de fondation, le béton de sous-pavement. Nous avons coulé les colonnes, l'élévation des maçonneries en bloc de 15. Et maintenant, ils sont en train de faire les poutres qui vont devoir recevoir la dalle. Juste après demain, nous allons commencer le coffrage de la dalle et préparer le coulage. Et là, nous avons déjà le crépissage enduit intérieur-extérieur qui est déjà fait. Et il reste seulement de petites finitions qui vont devoir se faire. Et par après, nous allons mettre l'enduit tyrolien, c'est-à-dire Makwanza, comme nous avons l'habitude de l'appeler Makwanza, qui sera un peu teinté. Et puis, il y a les équipements électriques qui sont déjà commandés, qui vont arriver d'ici très bientôt pour être installés dans les bâtiments que nous construisons. Nous avons 15 cabines à construire. Et ceux qui prennent déjà de l'ampleur, nous avons déjà 8 déjà. Dès la semaine prochaine, ça sera déjà fait. Et il y a 7 qui est en train de suivre aussi. Nous sommes encore au niveau de la fondation. En tout cas, nous marchons très bien parce que nous ne dormons pas chaque Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongué, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba client oyo bafandi na hôtel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Ya boye na Matonge ezala te. Notre adresse: A4 Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous.